kuna tolobaki vol, na volume 1 toutaki mpe na volume 2 touti koloba makambo ebele na volume 2 tolobelaki sur dévoile le mstère derrire la méchanceté domestiqe eza kaka na kati ya mateya na biso enfinir avec la méchanceté domestique na balesoyo elandaki toya kolobela dévoile le r derrire la méchanceté dmee tolobelai p siko tozokota na dme parti tokoloba autremadi tozokota na 6e point po eza 15 point tookota na sme point na biso lelo ndeko so lingo ozwa premier point okoti kaka na youtube betiokoti na youtube obeti f du reveil r tv ezali chaîne na biso sur youtube e ezali f du revei r tv okozwa

ndeko nayangi tosambela mpo tobanda duxime partie ya volum deuxième partie volume 3 ya émission na biso tosambeli pe yo ozalaki na biso na volume 2 yo miiiso pe su na volume 3 yawe repend ton esprit de révélation sur nous et repend si ton peuple esprit de sagesse et de compréhension de ton écriti

na bondoki to motema likundu oyo ezali kosalama na bandako oyo tobotamela to na bandako tozali kovanda to na bafami oyo tobimela benma lelo na lisungi ya nzambe tozali kocontinuer t vlume na biso tparti d ya devoile le mr dey la méchanceté domestique na kotanga ékritire na biso toali kotanga tango nyonso Dans le livre Michée, chapitre 7, verset 5 à, 5 à 7. Je vous arrête, Ne vous effiez donc plus à votre ami intime. Et n'ayez pa, pas confiance à votre compagnon. Oui, même devant celle qui dort entre tes bras. Car les car, donc, garde tes lèvres, car le fils méprise son père, le fils, les filles se révolte contre sa mère, comme la belle fille contre sa belle mère, et chacun aura pour ennemi les gens de sa famille, version, sur le Bi. chacun aura pour ennemi les gens de sa propre maison ou les gens

yaki bomoto bieneme ndeko tika nayebisa yo solo moko nayebisa yo eloko moko oyo ekoki kosunga yo ndeko bondoki tobengi yango méchanceté ya fami tobengi yango mystère mpo nani parceqe makambo wana ya mabe ekokobanda kosamwa na kati ya fami na kati ya libota mi 10s pour a Bato ba remarke ango. Kaka bato bazali éclairé, bazali e illuminé na éclairage ya parole, to na revélation ou limo santu, bangonde, ba kogo comprende, ma kambonini, ton méchancité nini. Oye zali ko salama, na kati, yalibota. O neko, nzambe asunga biso. Ndeko, tikade biso solo, e kangu méchancité. Et ça malakat la famille. Et ça macambo est bon au mardiier yango. Yango te la dévoiler la méchanceté, dévoiler le mystère de la méchanceté domestique. Un sixième mystère au Sénégal. dévoilé. ça a dévoilé au Sénégal et Il faut au Sénégal dévoilé. Bah. Et aussi longtemps que vous tenez ferme dans le domaine de la sainteté et de l'obéissance de la parole de Dieu.

nabaenemi yafai tata naye za doiaa nayeza ndoi mwa naye aza ndoi aobundisa ye ei condwite ya moto wana eya nanu salite y nanu biza ezopemetre eta kolonga bitumba oyo bitumba oyo okolongango natet naciicat nzambe yebiskijosue bokoa kotelema liboso ya ai te bokweisa ai soki nanu boote kati na binoimpuret tee Il y a des choses que tu dois ôter dans ta vie. Il y a une vie que tu dois adopter. So que l'ignor m'a victorieux, t'as au terrassé, au quoi il s'est ennemi. Oh, bah, ça combattre yo, te qu'on combatte, yo, na quatre salibotas, na des gars. Et, sixième, mystère. Oh, c'est n'est-il, oh, bah, derrière méchanceté, oh, ça derrière méchanceté, domestique. Septième, et là, qu'on s'est n'est-il, oh, Une femme ou un homme. Être ndeko, tué. Moi, si tu m'en bali, a go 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 zala tué, a koufa, ndeko nana, a zala bloke, a go attake na maladi ton infirmité, mon songolo pakala. par la méchanceté ndeko, ya famille, oh ba balaye, toi kenako balela. Ndeko ebi ke bate ba koufa vanta ou nabango, bate belé fin abango koma bloke, bate ba koufa maladif.

me yaa na mwasi oy zalaki ndoki baneve yaa na mobali azalaki ndoki baneve ya mobali bayaki ndoki papa na mobali azalaki ndoki mama na mobali azalaki ndoki bango nyonso basangani basali eloko moko ndeko na ngai mpo na kobundisa mwana mwasi oyo mwana mwasi oyo akenda libala abelaka kaka maladi ya tolo asanzaka makila akoki kosanza po mobemba makila ntango baandi koluka nzambe baandi kosambela nzambe yo kopesa revelation revelation kobimake tata na mobali na ye mama na mobali na ye ya na mobali na ye ya mwasi na bana oyo yaya wana bota basanga na butu nandengeakindoki bakamata santé ya ma na mwasi wana bakoma komanipile yango onave prier e le sener afai grâce lelo akomi na bana misatu

Mahomet s'est battu neko, nous souhaitons famine famille Kenya au côté là, Famille neko, au Kenya côté là, Famille neko, au Kobale la là, huitième méchancité, huitième mystère derrière par méchancité. Oh Dali amis, concernant ma bien aimée, na, les amis concernant ma nakate par famille, huitième méchancité. Quand vous avez des, quand, quand vous, bien aimé quand vous avez quand vous avez des mauvaises personnes dans la maison et dans la famille, bien aimé, Dieu a cobanda, de la gata n'a qu'un zambe, a cobanda, cope sabino révélation, ba vision, même ba prophétie, ou est allé qu'on a sa gata mabe, So ki gata n'a qu'un n'a bozana n'a qu'un n'a qu'un n'a qu'un n'a qu'un n'a qu'un bwanabayo na kata ndako eloko ekoya nzambe akobanda kopesaka bino ba revelatio nzambe akobanda kopesaka bino bavizio nzambe abanda kopesaka bino baprofesi soki bosambelaka soki bobangaka nzambe oyo eza kolakisake bato ya mabe baa na kata ndako bible ezaloba die parle sependan tant di manière ou dinoutre mei loni prend pue garde tal die parle cependant tanto dimaneodinotre mai loni poin poin garde bato nde bazwaka garde te ozolala ndeko ozolota ndoto bandoto ozolota e bajara bandoto ozolota ezolakisa dayake nakata ndako motu amaba azali mokomona mutu azable ndeko nga soki na loti o nde nayebisaka binokaasi na lotiyo nga pa na nga balati elongi te

O ese ngolo neuvième mystère oye, oye dali caché de méchanceté y a famille neuvième mystère ezanini écoutez bien aimé neuvième mystère ezali quand les méchants de la famille bien-aimés ou de, la, de de la maison bien-aimés balingi bam basala bakuna bango bam monter bakuna bango na -ba ba -ba kati -ba andaku souvent nzambe a révéler ka makambwana na bajiste Obana ata famille. Yangona odeko lo babio bi Dieu parle cependant tant di manière ou dit notre meloni point point gars. Yangoko mona ata famille, likamo be salami, ora bazoba ke likamo e salami, on dirait na lota kango, on dirait na mona kango parce que makambo bele. Oye comme la biso na famille, Nzambe déjà a révélé la kango na ba juste obana ata famille. Nzamba lo bi ese asherg abin kobombela braham eloko ndeko soki motu atambwlayaie na kati ya fami na kati ya fami eza na bayengebene baprojet to baprograme oyo bandoki to bato ya mabe bakolinga basana kati ya fami nzambe abandaya korevele yango dorenavant po bato baza na kati ya fami basambela mpona ko anéanti yango yambo ebeleesabana fami nabiso oa eoao pe ozbavlaio mais ne que tellement ton paralisa ka yangote to detu saka yangote yango ba makambwana esa bana ata ba famille bande go lobi ke tout ce qui est révélé est condamné c'est faux tout ce qui est révélé n'est pas condamné parce que quand quelque chose est révélé est condamné et ceux qui baibisona na sida ceux qui sida baibisona na sida ne sida sida non il faut un traitement qui On ouai go go traiter malade yo na pomu dabika et l'on a révélé, ils ont condamné. Et là où ils ont révélé, ils ont un processus de la condamnation. Mais ils ont condamné. Et qu'on a condamné. Ce qui m'a télémi à combattre, à mettre hors des tas de nuit. cest alors dire que ça va combattre bien aimé. Et l'on a condamné. Il y a tout le monde. Tu tout ce qui est révélé. Tu condamné là en zambete. Tu es un peu ensemble. Pour te combattre que tout ce qui est révélé est condamné, mais ton zéla yango na suka, ton monna ma kamwana est salama. Oh bien aimé dans le Seigneur. Dans sa colie na déclaré, na bi wane kozala part na yote, wane kozala partage na yote, pese la partage aban na yote, partage du na yote. Un long comme sous sous où il a dixième mystère bien aimé derrière la méchanceté, derrière la méchanceté il y a une famille dixième mistèr ezali sunini ndeko la méchancité domestique bineme e à la base de becoup de problèmes que nous traversons de la vie e das le ministère ndeko méchancité domestique yango mpe ezali à la base ya baproblème ebele oyo toali kotraverser na vie ndeko pe même na famille même na ministère

otozoyoka jean-baptiste alobi yango me oyo tomoni te pe toyoki te yango ezoboma mutu omoniyo mutu amonaka te ndeo pe mutu ayoaa te anbomamutu domaine ya ignorance ya motu ezali domaine oyo ecree banuit na vi ya moto tika oyeba leloke bamakambo ebele ezoniokola bato etire sus nango na méchansité ya bafamii tuya bandako oyo bango ndeko babimela ndeko 1 bocup de s s mo àcouse ndeko ya bariturne ndeko ya kindoki oyo esalama ba na kati ya bafami na bango ndeko oyo tobengamakelemba ya butu bato ebele bakufi lelo bazali na se ya mabele bazali na se ya mabele basusu bakati destine na bango avan ta na bango ba compie à basuki à cause il e e y a méchanceté to à cause méchanceté domestique c'est à dire domestique à la base il y a bah rebelle y a de ma famille beaucoup déjà benaimé à cause il y a, y a, y a, y a, y a famille ba ko, ba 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 fami bango eh, bango kuna balia bango baya mpe na tour wana baolinga bazongisela bango lokola oza na makila wana obima na fami wana oza vctiya makambo wana ben m yango natodéklare mpo na yo maikelemba nyonso ya butu oyo esalamá oyo ezali kogete vi na yo nayo bakomifuta bango moko na kombo na yesu kristo yango aié ezali mpe ala base ya bamese atante ebele oyo tomonaka na kati ya fami ozamonaka eyea oyo na leki oyo bayokanaka te leki oyo na yea oyo bayokanaka te ndeko oyo no bayokanaka te biloko ezokree biloko wana kati ya bafami ezali baméchansité domestique parceke bandoki soki boza koyoka nafami baakosala misala na bango te sikoyo batravaaka deaoe na kadja famba discord ezala potango yana oyo bazoka te ona bazoka na te na momona bango ba ko profiter ba sa misana bango ya butu neko yango na do que la paix du seigneur elle est établie totalement na kadja fami na yo na kati yali bota na yo dieu neme eloko mususu oyese ngeli oyeba neko les sorciers les sorciers domestiques neko bautilizaka baesprit familier na baesprit de mo mpo na ko atake bavictime na bango na kati ya ndako pe na kati fami. Na ka na boutu, noto, na ya fami mpo na kodesoriente bato yolalia bu d boiab biloko oyo mingi ndeko ezali basorcier ya fami nde bayliki koutilize baesprit de mo na ba esprit familie mpo na kocomunike

ya mabe epai ya bato pe ya suka 15 na koloba boye ya sertaine reve ndeko oyo bato basalaka ndeko na kati ya bafami na kati ya bandako ezali kolakisa biso ke na kati ya ndako oyo bato mabe bazali ndeko par exemple olali na butu ozolota ndoto

olali ozoluta bandoto lokola bazolanda yo ozokim moko mamambo ya fami na yo ye pa akangi yo aza kolivrer yo pa ya batu wana batoala bazwa yo b eza basin ezolakisa na kati ya ndaku wanabato mabe bazali e sm okomwa na kati ya ndaku wana okoya koremarke ya des vecter intelliget bee mpuku aza intelligt mpuku wana, wana remarke, Bieneme, akota na ndaku na, na 18 years.

au fait de bourgs bourg à fondter oh on te roue bourg à te roue on te hille bourg à te on à qui mi sans on te hille bourg à te hille bourg babengi des vecteurs intelligents et quand ils trouvent de la maison des vecteurs au 16e point des vecteurs intelligents il a pas que y a cour là il y a la présence ils ont la présence il y a sorcellerie domiciliaire. de missiles la cuisine le gars va vous mettre dans ce lama on l'a le boutou le gars il a terminé la bactole obabatambula yeba bilembo oyo nyonso eza kolakisake na kati ya ndako oyo eya na presence ya bondoki eba biloko ezobunga na ndako bi manière mystérieuse obomi mbongo elimwe otie bo esousveteme ekobunga après komona na pres quelque mikolo eza basine ezali kolakisa na kati ya ndako oyo eya na presence bondi nakati ya ndako oyo ya seopele la sxelerie domisiler to la méchansité domisile ezali kosexerce bidembe na biloko ya boye ezali kosenga bato bátelema báluka ba nzambe mokoki koluka nzambe te na vi na yo en état payen mokoluka nzambe mpo nzambe ayoka yo ndeko soki ya liboso obengi nano yesu akɔtela bomoi na yo azala mokonzi mpe mobikisi ya bomoi na yo yango privileje yango epesamieli obineme soki nani oyamba yesu te okoki kobenga yesu akɔta na bomoi na yo na nzela ya émissio oyo akɔta azala mokonzi mpe mobikisi ya bomoi na yo yango ndeko okoki mpe kofongola monɔkɔ na nzela ya emissio oyo obenga yesu akɔta kati na yo azala mokonzi mpe mobikisi ya bomoi na yo okoki kolanda nga losambo oyo soki ozali convnci loba mokonzi yesu nabenge o na bomoi na ngai kɔta na bomoi na ngai nayoki liloba na yo nakomprandre ke nazali moto na masumu nakoka kolonga bitumba oyo ngai moko te esengel nabenge na bomoi na ngai yango nabenge o yesu kɔta kati na ngai zalá mokonzi mpe mobikisi ya bomoi na ngai mersi yesu kristo mpo lelo nabengai mwaa na nzambe nabondei bona kondima loba amen m obetele nsuma boo biendeme lelo okómi mwana nzambe lelo okomi koapartenir na fami ya nzambe e soki nsima émission oyo mpe olingi okota contact na biso okomi kobenga biso na plus243896465819 je repète pour vous plus 243 89 64 65 819 il y a un numéro dire affiché à bas de votre écran ndeko yew nzambe a pambola bino émission na qui présentait et pa l'instrument de cœur le bishop Ezekiel, Zoka bien-aimé soki nzamba sungi de kokou dans les pour continuer même enseignement, cérémonie na émission l'heure de la libération par le fait que mon Dieu vous bénisse. Bye.